Ils ont obligé, mais ils ont obligatoire parce que Aza Penza, papa Oyo, Atiki Nzela, Yamunene, Olelo Batubile Batola. Ce que mon ibiso nyo soto sangani boepoye lelo azamu. Mais yakokamwa eza makasi. Na zone babie tongo midi pepo kwa. Lité ya PTB bisibino, o siko eza lité ya kanda nazo sala bajete. Ba politicien ebele ya baluba bozwi ba pouvoir lelo pona Etienne Tshisekedi. Oh, yoka nazo ebisa yo ba politicien ebele ya baluba. Bozwi pouvoir pona Etienne Tshisekedi. Mais lelo nazo kamwa ndenge bozo négliger papa Etienne Tshisekedi. Moyen nazo kamwa likambo makasi. Mais mutu akoti sibino na classe. Akoti sibino na nzela. Alongo libino frus obozalaki nango. Alongo libino ignorance obozalaki nango. Alongo libino ba bêtise obozalaki nango. Mais lelo bozu ba pouvoir mais makambo ya titi bozo négliger. Soki lelo bana lelo ya miketo zo reconnaître ata makambo ya pouvoir lelo eza pona ya titi. Ya titi molimo na yepe manakimia. Ofongoli peuple congolais misu na tango yo. Soki ezalaki yote me biso mémoire eze ya kokufa. Ba place abona ya kapamba te pona za mutu ba sentiment te. Na za mutu na zo kamba église munene o libote na nzambe ba yebi ke pasteur lité ya kanda yeyo. Mais soki na ye bona moniete likambo eza likambo na biso. Likambo ya titi eza likambo ya peuple congolais nyonso. Et c'est likambo ya mutu moko te. Mwana mboka ya solo, politicien ya solo, akimisa batu ebele, aseli makambo ya minene, aloba ba discours oyo vandi, olobi te mutu amayela soloba. Boni boni yo zanani. Boni boni yo zanani. Ebele bayaki pembeni ya titi nzoka bata miyibi. Boni ko papa. Bayaki po ba escroquer, bayaki po ba zwa mayele, basu mayele basimzela bakei. Baki ko trahir biloko abongo esa kitoko te yaya eloko nako papolela ne batu pena biebe yango wana boniko ekomi yango. Alléluia, amen. Toye awa pona kokabula mawa eza ena oyo papa na biso asali banda tika dibiso nde yango toye mesi awa kosambela pona molimo ya papa etipema na oye mesi ya basango mesi oyo eza obligatoire oyo eza likambo ya mesi ya basango te eza mesi ya peuple congolais. Sino basala liste ba pasteur bokoteya na poto te. Oui, eza bongo mais nga nazokende koteya. Eza différent basala ki bongo pamba te parce que ba collègue nanga ebele ya ba pasteur bangonde batu ba faiblir peuple congolais makasi bangonde baza batu o bazo boma peuple congolais aye ba droit na yete nde yango moni batala ki balobi te bino lokola bozola lisa peuple congolais pongi moyeboti ya lisusu na poto ezate mutu akote eza ndengai siko tozo sala boye. Yo ne faut comprendre ma bena yo. Baboy yo teya parce que ozo faiblir peuple. Siko bongo la mateya. Parce que mateya o bango bazoti eza mateya o nzamba tina ki bango bateya te. Bango bazo bongo la mateya po bazo liambo mbongo. Bakomi kote ya évangile ya mbongo. Po ba yebi ete bazo liambongo. Yango so mona lelo tokolinga lisusu bateya te. Parce que bateyi biso yoka papa. Bateyi biso basali ba plein mais na suka nango peuple congolais a se retrouver te. Mais mutu o azala ki na lutte pour que le peuple congolais se retrouve na sima ya kokoti sai na mabele tala ndenge ba paniquer ba kimi mais siko na minute oyo peuple congolais zozwa kibokonzi na ye na maboko peuple congolais zozwa bokonzi na maboko na moni okomi na kanda. Oui, na komi na kanda pamba te po likambo esaka likambo esengote eza likambo na koko ya te na bimisela bino minu botala boseka yaya nasa grand garçon na leki déjà 30 ans. Banda 2017 iti euti kosila na yebi ndenge basimbaka $100 te. Tala mwana mobali ya munene bwe 32 ans na futela ndaku te. Na yebi ndenge bafutelaka maiti na yebi ndenge bafutelaka kura te. Yango mboka ngo tokokenda ngo kaka boye toloba te. Nani yango asoya kokanga batu minoko. Yango nasoka mwa makasi soko telemi oloba. Ya yo poaso basali nini? Bache. Ya yo munduki basali nini? Bache. Tala mikolo nyonso nazoluka fufuna masango uta banzele bonga. Ezo mona na teme bazoli sepsoka bagazi. Tozoli akaka bagazi. Oui, okomi olie gaz okoti na ndako la olali. Fufu esate, masango esate, ngube esate kaka tozoli akaka bagazi. Olie gaz okoti na ndako la olali.
Pona nini boye la biso fufu na masangu na biloko to bongisa mboka to li à l'aise mais bino bozwe la biso bagaz. Soki peuple congolais yeko déclarer na sana nzala bino bolobi te. Lokola lobi sana nzala to zolesa ye gaz. Peuple congolais yeko senga musala. Alobi ete na sana musala te. Awa ngana kolesa bana ndenge nini bazwi gaz baseni ba piatie. Vie komika ka vie ya gaz. Vie komika ka vie ya gaz. Peuple fongola misu. Peuple fongola misu. Peuple fongola misu. Peuple fongola misu. Ataba beti yo bagazi misu esui. Suka na yango fongola misu. Ko tandela bisongo na lingala muke nini oyo ozokanisa na ndenge tomonani kati na oyo esika na mokolo ya le 1er février. Merci. Toyaki kosambela elongo na famille biologique et politique ya papa Tshisekedi. En dehors ya misa oyo, misa mosusu ezali te. Esika famille politique na biologique tosangani, ezande esika oyo tokanisi papa Tshisekedi na ndenge ya solo. Toyoki prêtre atei, évêque atei, alobi esengo na bato bakonyokwama pona ekolo. Esengo na bato bakonyokwama pona justice po royaume de cieux to paradis eza ya bango. Donc balakisi biso ke papa Tshisekedi bitumbu abundaki na se akokotela ngolola. Donc ezali interpellation pour la jeunesse. To telema to bunda. Ata to perdre de vie physique. L'eau les autres c'est la biso. C'est le message oyo évêque atei. Yangwana omoni Frank Dion ata konyokwama na nzoto. Ata ba pimelie médicaments, ata ba pimelie ba soins de santé, alobi lokwana ko bunda pona justice, ata na zui elonga na mokili ote na mokili ya Nzambe. Yangwana inutile ya ko trahir au peuple. Ba toujours so ba trahir au peuple. Place na moza na lifelo. Tala monsieur Kabila. Azo bundisa ebembe. Inane moto akufi, moto aboyaki to sima manduki, moto akimia obundisi ebembe na ye. Inane na morgue et ça les mawapi. Donc un régime a imposé batu exil forcé tine bembe. Yangwana solution ali monsieur Kabila faut totalisa e babundisa ke bembe te. Lokolo bundisa ebembe. En passant avec le cardinal Laurent Mosengo, avec Frank Dion en prison, il aurait pu être avec nous ici. Mais à cause Tilo na ndako ya malini na poto. Yango wana kanda oyo ezalaki ndenge Monseigneur Gérald Mulumba lobi. Même Jésus Christo, babetaki mbatana litama ya mwasi, apesaki litama ya mobali. Tolimbisi bango. Mais babosa na teke tango baza kokota. Bakokota na kombo ya UDPS na kombo ya Tshisekedi. Yango na peuple zairo afongolelaki bango nzela. Lelo yo bokomi, bolingi osala lokola mutazala te. Ebembe ya Tshisekedi kokobo yango pona nini. Kolobi tokokamatata elamba na ye. Toko kamatata montre ne toko luka libulu moko toko tia to bana kono kotika fololo wana parce que bato ebele baleki na mboko oyo biso pe tozoleka biso supe baza koyeba koleka Etienne Tshisekedi akotika la wasolo parce que ye mutu azali mokonzi ya liboso ya komema démocratie na mboka oyo ya Congo Zaïre. Ata lelo bozoluka boya bo changer Congo ba changer Congo boy Congo toleka na ba recours à l'authenticité. Oye tambola mokili mobili. Tika biloko wana. Lelo te lobi te wa mukulumpa bakokunda ye na mboka na ye. Ata biso tokoki te. Balego balandi biso na sima. Ba Elvis Kulungu, ba Mukendi, bato wana nyonso bakoyake koko na bango. Abinda malandinga bango. Est-ce que vous voyez un homme comme Tshisekedi? Les efforts doivent être fournis par sa famille, ou bien par vous, ou par moi. Mais c'est l'État, l'État qui l'a servi. C'était un ancien Premier ministre honoraire, grand leader. Mukulumba. Vous voulez effacer l'histoire, mais l'histoire reviendra et à galop. Est-ce que vous croyez sincèrement, si toutes les Quinoises et les Quinois, ou même les touristes ou les étrangers qui sont ici, venaient ici, cette cathédrale allait être suffisante? Etienne Tshisekedi nous a appris une seule chose: respectez et engagez vos convictions.
fiction. Il y a d'autres qui célèbrent la messe de Etienne Tshisekedi chez eux à la maison parce qu'ils ne peuvent pas sortir. Il y a d'autres qui sont en prison. Franck Diongo, Chamba Lipassa, Jean-Claude Mouyambu, Wit Moulongo, Echen Diomindongala, Firmin Yangambi, Eric Kikunda, et même d'autres qui sont à l'extérieur. Moïse Katumbi Chapoué, Boussana Mouissi, Honoré Ngwanda, Jacques Matanda Mamboyo Koudia Koubanza, et tant d'autres sont ici. Laissez-le honorer Etienne Tshisekedi Wamulumba. Mais comme on dit, il n'y a qu'une seule famille. La vraie et la seule et l'unique, Notre-Dame. Personne d'Etienne Tshisekedi. Yambona limbola mutuna na yo oyebi ke jour moko na yebisaki yo ke yo okozala parmi ba spécialiste ya likambo etali Tshisekedi ntango tobanda kobeta lisolo wana ezalaki mokili mobimba egangaki ke Tshisekedi akufi me ngai nayebisaki yo ke ngai nazali mwana na ye ya politike Félix azali mwana oyo ya balobaka biologique mais héritier ya Tshisekedi eza ngai yo ozali mopanzi ya solo otuna ngana bandana Tshisekedi depuis 83 et belé bazaki te nazaki elenge mobali nazaki même na uti ko pisa majorité mais wana batibala bazalaki do batibala okoko kotuna ye akoyeba mengani 45 fois et puis abandana Tshisekedi na no oyeba ngana yambaye na Brazzaville ngana yambaye na Brazzaville na exil ngana yambaye na yambaye pe na Boloko na au République ya Makala donc na yebiye donc sona ko na ningi ko loba kotolobela likambo ya Etienne Tshisekedi ni likambo na kanga yango ezali jour na kendaki utala ye mbala liboso sur le boulevard c'est à côté ya immeuble jumelé na ke kotala ye na tunino balobi que yo au sali constitution en 1967 o est consacré monopartisme donc dictature ya Mobutu atalinga agangi agangelinga ma répondu sèchement bien tala boza ba jeune mais boyebi histoire ya mboka na binote constitution à 67 on na sala ezali na grève kende na grève kozwa constitution na pesinga mbongo mbala liboso na yo ka mo grève na ke na pe na grève na ye na constitution atali constitution na article 4 ya constitution à 67 de lobi bipartisme ayebisinga que c'était un consensus politique. Avant même Mobutu aya na pouvoir, il y avait le FDC et le CONACO. Donc, yango tango asali basali constitution à 1900 a tenir compte de la réalité politique wana. Donc voilà la première leçon. Il m'a dit vous devez connaître l'histoire de votre pays. Et Yami Balé Alobi, l'avenir de ce pays, c'est vous. Vous avez dit Aïfsenga Teke, Abondelinga, Zouambongo, Salaboye, Mwana Nanga. Non, Aïfsenga, l'avenir de ce pays. À partir de Yamokolo wana, je me suis approprié l'histoire de mon pays. Et à partir de Mokolo, à venir à Mboka Ezalinga, Lelo, nga Moïse Mounidi Nazaki mandataire de l'État, Nazaki vice-ministre après ces formations, Lelo, n'a commis président à partir de c'est pour dire que ceux qui Nazali Lelo Boué, Ezali Nzambe, mais la politique Ezali Tshisekedi. Donc c'est un témoignage poignant. Mingi Bazan Angote, donc et Batu Oyo Tozaki na Bango pa période ana, Bazali, Batu Lokola, et Gilbert Kakondo Azali Pembeni à Félix Tshisekedi, tu peux témoigner. Déjà comme Moulaja, bien sûr, Azali Pembeni à Batu Lokola. Le Premier ministre actuel, Bazali, Kakonge Roger, il y a même un type qui est aujourd'hui à côté, il y a Mwanamboka Fayoulou, qui s'appelle le professeur Mangala, Bazali, to Erwan, tout ça qui bana mike, les lois na koli na komi paka. Donc ceux qui les lois en politique, ils alliés, c'est yé mutala qui s'akinganze là. Ce qu'on a lingara momoko barabe balobaka mouhandis. Nzambe Azali, donc le créateur, Azali l'architecte, mais l'architecte de la politique à Mogabiso, Azali Tshisekedi Wamolo. Et en 2011, Yo Yebi, nous allons parmi Batuko, Yotan Tosali 7, Roger Lumbala bien sûr, Azali coordonnateur, mais coordonnateur Azali Ngaï, j'ai donné les contenus de 7.